Tozomona ndeko na biso Fatshi Béton, bisika oyo wapi azwaki République démocratique du Congo na place oyo amemi biso, badifférence eza vraiment ebele. Moke ya baréponse na yo, olobi ozongaki na mboka mpo bobengana Kabila, mais toyokaka lelo rébellion ezosalama kuna na Est. Mese na biso Nanga alobi ke Kabila akabaki pouvoir, kokaba epai ya pa chef de l'État Tshisekedi oyo aza lelo oyo. Ok, merci beaucoup. Pouvoir eza gâteau te. Tolobela nano makambo ndenge peuple azali kosouffrir. Place toza base na minute wana, mbula ezali kobeta, bandeko bazodinda. So totali na baprovince, bandeko baza bien. Tozwi lelo awa baministre ya Intérieur, ministre ya Défense bazotambola na nzela, bazali kobuka bandako ya bato sans peut-être koprévenir bango to kolukela bango bisika ya kolala. Yo étant sentinelle, elembo nini okoki kotia na minute oyo mpo bandeko bali bazolela na bisika wana? Bon, eloko nga nakoki koloba, naza na basolution ebele mpona République démocratique du Congo. Napesi opportunité. Ezalaki kointerpeller et puis koyebisa chef de l'État, moto nyonso tu oyo azobundisa vision na ye, il faut alongola bango et puis akanga bango. Pourquoi pas bakonzi oyo chef de l'État anome bango bazongisa ascenseur wana epa na ye? Est ce que eza pe eza te peut-être que non, peut-être eza maloba na ngai nazoloba, est ce que eza te que non, président de la République aza compétence te, yango wana ke non, bato oza na se na bakoka pe te? Non, en fait, Rigueur eza te mpona kobeta se te na mesa. Non, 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 non. Johnny Kashama Lukoya, c'est un généraux, c'est un général plutôt. Combien de généraux oyo batrahir mboka? Te, soki lelo topesi yo opportunité ozala ata premier ministre to gouverneur de la ville, eloko nini ya sika koapporte na Kinshasa? Ah, merci ndeko na nga. Je pense que eza première fois oyamba nga. Soki olandaka nga, omonaki na mbongo na nga, fond na nga, nasalisa deja basalongo na Kinshasa. Naza parmi bato oyo soki na gagné quelque chose, moi je suis un consultant. So nazwi 5000 $, 3000 $, natika na ndako, 2000 $ natie na balabala mpona kosunga petit peuple et puis kokokisa vision ya chef de l'État ekokisama. Nasalaka basalongo, nasombaka babêches, babale, babiloko tu na propre mbongo na nga et puis nafutaka tous les jeunes. Tobandaka basalongo 5 heures ti 10 heures. Tokozongisa Kinshasa bapériode ya Mobutu. Oyebaka impopa? Impopa, yes. Donc toza bana mike na ba 18 heures, 17 heures, ezokende, ezopompe, ezoboma bangungi. Tozosala basalongo, tokoinstaure système wana na ville province ya Kinshasa. Bato ebele chef de l'État anome bango, aengage bango, baza de mèche na ye te, baza de mèche na mokonzi oyo ya kala wana, Kabila. Yango komona bakoya koluka na ndenge nyonso pour que petit peuple abaye chef de l'État. Non, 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 non. Félix Antoine Tshisekedi aye kokuta guerre. Otika yango mpe. Yoka, nayebisa te, osilisa yango na promesse oza parole. Ok, toza bakongoli, tozosouhaite bongo, voilà. Félix Même chose tomona yango mpe ya président de la République lelo awawa, bato baza koaccuse ye ke na butu butu afandaka na bananga, bafamille bananga, bafamille bato, bato basala biso guerre lelo awawa, bafanda bamela bachivache na butu quelque part. Non, eza balesondi. Tomoni baaccord ya Doha esalamaki, ezalaka respecté te. Tomoni chef de l'État auti na kati ya Amérique, asigné baaccord, ezongi, azongi so pour la deuxième fois, mais guerre ezali kocontinue malgré tout. Baretiraki mwana Uvira, mais tomoni bango bakote ya Kisangani, c'est comme si mbelinga mbelinga ezali. Est ce que ezali bamanœuvre oyo oyo président de la République Tshisekedi ateki parti ya Uvira pa baaméricain, to eza kaka bamanœuvre oyo tozosala, système ya tobengaka ya deux poids deux mesures, ekende korégner toujours? Est ce que nani akozala na nsima ya motu oyo azokomisa biso lokolo na dictature na kati ya mboka? Ndeko journaliste, Mobutu azalaki mbula combien na mboka? Toza na toza Natuni question. 32 ans, so na biso na bosani. Kabila asali mbula? 18 ans. Tshisekedi asali mbula? Déjà au deuxième mandat, etoke na huitième année, si je me trompe pas. Ata asali 3 mandats. Non, mais eza contre constitution ya république. Nabi te asala 3 mandats. Ata asali 3 mandats. Selon yo, toza na 8 ans oyo chef de l'État asali. Zala peuple, ba peuple ndenge olobi, sentinelle, est ce que chef de l'État a réussi déjà na 8 ans oyo asali? Chef de l'État a réussi 100% na mandat na ye. Ah papa, toloba no vérité ko bapeuple baotala biso. Ngane naza awa, eza na moto azala propagande ya chef de l'État lokola nga aza te. Naza koleka, voire même na bato ya famille politique na UDPS. Mpo na comprenaki vision chef.